Fufu na moi eza mabe. Yanga mo natikali nango lelo makayabo ya bouillon batia mwa aubergine. Namoni na kwanga ekoleka te, nazwi mwa fufu yaya na bino, amekaka mwa fufu fekili mwa ebele esala mwa caoutchouc. Mais nayoki yango te. Ya nde na bato seti na nzoto, nazoka nzoto poa, donc nga moko ndenge nango kokamwa. Ya tozozela 100K ya tapotage, bozala gentil na fufu na lie bandeko na makayabo. Lelo salade eleki te yaya na tomate, naye poso olia mwa likayabo ya bouillon. Nalobi boye bandeko, peuple congolais de partout, passeport rouge, mamsguerre, chef d'état major Kingasa na suka. Ah Seigneur, nazongisa nao sérieuse, boza nazongisa sérieuse tellement j'aime la joie, nazongisa sérieuse. Et puis on s'est, mais maman, tu es jamais sérieuse. Je suis sérieuse, mais toi tu rigoles. C'est ma fille, maman, elle aime la joie, maman. Oh joie. Peuple congolais de partout, nde Magali alobaka lelo na mposa tosolola na bino yeya. So tozwa ata 45 minutes ya kosolola, ata une heure ekosala mpe biso kaka bien. Lobi bana bazonga classe, week-end esili. J'ai pas l'habitude en fait ya kosala bavideo ya 7 heures là, mais tellement esi nalie mpe likayabo ebuki ngai mwa mungu wana ezoningisanga cerveau yaya, nde kosala live ya problème te. Donc bino so bozotapote te, tokoyoka te yaya. Bolembi mpona kotapote live. Toyebi ke bapage yango bozomona déjà likolo, bomona deya page, po mpe bapage eza déclaré, bomona tokei tobloquer, tokei tobloquer. Donc c'est ça, tapotage. Bokomela monsieur wana oyo abulukaka nga, bokomele good live. Toyebi na biso bato batindaka bacopyright, badéclarer bapage ya bato, mais bokomela monsieur na soki oyebi okoma good live yango te, ya kokoma noa te, po soki motu wana amoni mabe, moto makolo ekatana wana, esala bien te. Botapote kaka, po so babiko bokoma good live ya bino mpe modele bokomelaka yango wana mpe nayebi te. Anglais ezokoma ndenge mosusu, na place ya Z yo tie Y, donc bozokoma mabe, ezosala su page yango déjà bozomona ndenge eza bloqué. Donc bodébloquele nga page na sens bozotapotele nga, esalanga bien. Voilà. Bon, peuple congolais, nalobi boye bandeko, tozalaka nanu bato na mokili. Naza na posa ya bato ya mayele, na posa baburiki te, ya bazobazoba te. Na posa ya bato ya mayele oyo baanalizaka makambo, oyo batalaka makambo, oyo bayebi biso mpe ça fait longtemps. J'espère que bozawa, mpo toza na réseau ya TikTok, towuti baréseau ebele, boyebi Facebook mokonzi. Nga naza nanga Facebook man, nazalaka fi ya YouTube te. Mama Paradis, nga bazwaka ngai nde bakotisi nga na YouTube, nakomaka fi ya YouTube, na ndosala kaka baémission na ngai ya sans complexe oyo nakotelaka YouTube. Nalati, na bimi, nazolakisa peuple congolais, bana na biso, bolongola complexe, ndenge nini tolata yango oyo nakotaka na bayoutube wana. À part ça, naza nanga Mama Paradis Chantal Bola Ngeso. En plus, bomoni nga ntina ye na réseaux sociaux, naya na motu te, nga moto abimisanga aza te. Omoni nde babimisaka bato. Na mosu ozalaki petit ya motu moko boye, babimisi yo. Ozalaki na mosu petit moko boye ya motu boye, ozalaka na sere no moko, azalaka na média, aye abimisi yo. Ah ah, pas chez moi. Nga nabima kaka, nalali, nalamuki, yaya, bakamera ekomofungwama. Yango nayebisaka bino na liyebo, nabima nga moko ya nzete kweya déjà, enyokola bambula, ebimisi bapose. Ale nga liyebo, nafungwami na nga, naka na besoin ya tapotage, mpo live na nga eza bloqué. Bozomona bino moko, so tokei, tokei, tokiti, tobloquer. Botapote s'il vous plaît. Nga sere moko aya na nga na net ya te, nazotanga nkombo, nazalaka na nga hypocrite te, nasalaka mpe semblant te. Natangi nkombo ya Mami Ngeni. Mami Ngeni aza na live, botagi Mami Ngeni, boyebisa Mami Ngeni ke naza na bamessage nazopesa Mami Ngeni de royaume. Nayendeli Mami Ngeni nde navandi awa, naye kosola na Mami Ngeni. Mami Ngeni, tokola yaya, mima kola ko yaya, kola kola ko. Likambo nini yango boye ko yaya? Kindoki yango nini yango? Le mosusu kindoki mo bolesaka bato na butu, bato basanza deya kindoki wana. Okokola te vraiment. Mami Ngeni, tosola bien vraiment, tosola posé. Peuple congolais ezomona biso mpe ezolanda biso. Banda makambo oyo ebandi, nalongoli ku, nalongoli na Facebook, nayeno na TikTok. Banda toye TikTok awa, bolenga Chantal Libola na ye TikTok, tozosola na biso na oyo magwa moto ba 12, tosolola. Ngeni, noko kolobaka yango trop, so oza na balive. Ngeni tokoki koswanaka lisusu te, oyoka soni ko mami Ngeni. Tozosolola vraiment logique, tokoswanaka lisusu te, mami Ngeni. Eteke yo oyebi, tala ka sikoyo déclaration nayebisaki bino te. Kaka sikoyo, donc page eza déjà calculé. Soki okoti, etindeli bato banotification aye. C'est ça le problème, page eza déclaré. Tala notification ya monene eya ya bopusa mwa maboko na tapotage. Tosolola déclaration ya monene, bozela na kimisango. Pusa maboko na tapotage, yaya ni ata maboko na tapotage, mpo page eza déclaré. Tala ya monene mbala moko oyo elongolaka mwa page oyo ekataka. Vraiment, c'est pas gentil, hein. Bobangaka nini yango? Bozaka traumatisé. Robe Versace o be ya lipapa, nazo comprendre te. Ya tozokende 2 semaines ya monene ye, nayebi te so eza traumatisme kaka ya nini. Oyo ya monene ye, botapote te. Peuple congolais, toza nano na 104. Problème nini? Si tolie bafufu ya toya dimanche, lelo tokendaki baeglise, bomini bacommunion te. Tolie bafufu ndenge toza. Talaka ngai fana lia sani, nalie fufu neti bino lokola otala théâtre mpona ya niata loboko, mpo tapotage ya monene. Nalobi boye, neti mami Ngeni Mima, nabengaki mingi Mima, ndenge Mima yaka alobi ke bango nayebi te, je sais pas, bowelelaka ngai. Soki nga lere mami oyo kokoloba ke yo kolo rando, yo moto osala nga na rando, dignité nini yango epesaka o? Dignité oyo ekopesa yaya mwasi azobeta tono na eloko moko boye, eh? Dignité nini ezopesa eloko oyo koloba ke Chantali, ngai nde motu nasala bango nyonso? Non, c'est moi. Non, c'est faux, archi faux. Lako ozotiaka bango nyonso wana, faut longolaka nga, faut tiaka toujours mwenga, faut toujours otiaka mwenga, mpo ngai naza liyebo. Nabima ngai moko, nabima vraiment nga moko, nazwi basuccès na nga nga moko, vraiment nasali mokili na nga nga moko. Apo likolo nango, grand frère na nga lisusu Ferre Gola asali nga lisusu eyaya na fi de disque yaya. Leo sikoyo oloba kosala ngo, osalanga neti na nini? Na buzoba. Oui, funa ndimba kokotanga na buzoba, buzoba moko oyo kutu si na bima yango mpo na kozongaka yango lisusu te. Mpo leo tozosolola sasaka, bozalaka agité. Pourquoi oza agité? Agité pour wani? Pourquoi? Po peuple congolais ezomona nani abandi, nani azobanda, nani azosala. Olembango kaka te koswana oyo tosi toswana te, oganye na ope te. Nga mpe moto akoganye nga nazalaka mpe te. Po jour mama na biso abotaka nga, soki ozalaka jeudi, vendredi, bino boyebi te. Jour mama nango kaka mposa kobotaka, poche epanzani, nga nabima. Non, mais yo luka nde ngai, nga na biso nazwa rancune nani alikama mingeni. C'est à cause de toi si toswana baguerre oyo nyonso. Likambo nini yango esilaka te, yaya? Esi nini ezoluka kaka toswana? Tokoswana te, koswana eza te. Awa tozosola neti mikolo, po moto azobanga moto aza te awa, moto azobanga moto aza te. Eza kaka bana bakoli e ndenge mpo oyoko koloba wana e o bana bazali bakoli, bana nanga mpe bayebi na bango yo te, bayebi yo te. Ngeni toyebani kaka na internet ye, toyebani na Kisasa te ke tosala na Kisasa. Omoni ngai nde nazokola leki ya quartier te. Ti toyebana no eza sauvetage. Oyaka olukaka nga mpona sauve yo. Tokozongisaka makambo yango te, po eza makambo moko eza soni, eza makambo moko soki tokoli, toza na 2025. Rando yango bozoluka jusqu'à quand? Rando yango ya bino kosila mokolo nini? Mpo nga nazalaka su na kati ya délire ya rando te na Magalilo mama. Mais Magalilo mama ti ayaka kokota, aya lelo bokoma kofinga ye. Yaya, je reconnaître devant peuple congolais, Kibokolo News, yo kozwelanga nanu parti oyo bapage boya barando vérité, mwana boya bayaya. Tosalaka ignorance te, totapote live malgré bozodéclare live, écran ekokoma kaka noir. Ata écran ekomi noir, nga Chantal naza kaka chocolat. Mafuta eza na placard na po ya kibe magie, kibe esilaki ya bouillon, nabeti mafuta papapa, ezali sans hydroquinone. Ata bozodéclare makasi, écran ezokoma noir, nga kaka teinture ezali. Eloko ya très important, naza nde na makwanza te, baloto eza nde te na elongi. C'est ça le problème. Bien na nga mpe nazalaka trafic te, nazalaka nde bomona yanga be mignonne fille. Mais Magali mama, mami Ngeni, yo yebi mponi tokovanda te boye? Toza neti toza lokola neti bampese moko boye. Soki bopelisi mwinda, bakimi. Soki bobomi mwinda, bampese baye kosala réunion. Mais Ngeni, oza conscient ti Magali akota na rando, eza mpo na nga, mpo aya kodefendre mwana na nga. Yango lelo akota na rando. Bino boyebelaka Magali akendaka kofinga, akendaka kobundela mboka kuna, akende na Kabila boye. Ese boyeba Magali na rando? Tosolaka no mpe logique. Mais Magali ayenda kokotela Chantal, yango bokoma kofinga ye, mpo bobanda kofinga bongo ngai. Likambo ya kosangela ngai boye, ya kosangela ngai ke bosangani bino nyonso contre ngai, ebandi lelo? Ebandi lelo te. Na paradis eloko ya sika te. Bato ya Facebook bayebi ya na osenga kaka tapotage, s'il vous plaît. Na paradis eza eloko ya sika te ke groupe moko boye ebimi, basangeli Chantal, basangeli Chantal. Yango nde Chantal Bola, mpo ngai fo basangana 7, 8, 9. Ngai bayaka jamais mutu moko. Eza lokumu te, eza mpe mapeka te, mpo nde nazoloba baopesanga mbongo te, mpo nayebisi baoyo ya ngai oyo na premita bo nayebi te. Nakende nosolola na public, kofinga eza te, mpo ntina kolongwa na ofinga te. C'est Chantal Bola Ngeso, mama paradis, ekeko ya Congo, c'est la reine. Nayebi ezalaka ngai, nayebi mpe bowolelaka ngai, me bawolelaka mutu na ndenge wa modèle oyo te. Yaya, bowelanga soko na bandenge mabe, bowelanga na bandenge boboma ngai, bowelanga na ndenge boboma ngai na prison. Donc bolingaka mabe na ngai. Tosolola nanu ko Magalelo mama ti akɔta lelo rando oyo mpo na ngai te. Eza croix na ngai, kuluzu na nga. Bamoni ke kofinga eleki, finga ye, alobela mwana bolata ye na nzoto, yango bakɔta na rando te. Aza fi ya rando te, re na rando nde ngai. Nga kuna nabuka mapeke, nabuka bapete na rando, mpo nakomona barelation ya minene, nakomona barelation ya minene. Nakovanda bebu, navandi la queen atindi 5000 euro ya yo. So batindelo 5000 euro na compte, tosololaka nanu logique. Siko moto bazopesa ye bambongo, bazokabele, balingi bien na ye, mais ye moko soki amilingi bien te, seke aza moto ya liboma. Okovanda be mama Sandra, mama de l'orpheline, abwakelo mwa 3000. Okovanda be Marlene Ntesale mosusu, abwakelo mwa 4000. Boyebisa ngai na baniveau barelation ngai nakoma nango, eza ya vantard te, eza ke je suis le tata de wesh, je suis aimé. Mutu nyonso azosala mosala na ye na réseaux sociaux aza na bénéfice. Tosala na bino barando, mami Ngeni de royaume, yaya, un coup KO na bango na bakombono nyonso olingaka ya pouvoir ya buzoba. Yaya, un coup KO, un coup KO ekwei. Ese ngai nakobeta tolo na apeti ya un coup KO lelo na balelo, nakobeta tolo lisusu jamais, po un coup KO akomi mokala, nakosango su te. Barelation nyonso ngai nakoma yango, baboya nga na bavie ya barando ya bama pa li. Nalobaka yango lisusu te, nayaka kobeta babordire awa te. Nakomona barando na bato okosala bango barando oyo baza raisonnable. Bosali rando mpo omoni wi boraisonne mpe tosali rando ya likambo, towelela mosusu makambo moko ya musicien bien, eloko moko ebimaki na actualité, toza d'accord te, to tosali analyse. Nakoma na baniveau ya bongo. Yaya la queen amoni ngai na ye na bandi kobeta balika baliso banini, me na mbongo bakati mbala moko. Quand tu vives avec les gens qui sont des niveaux hautes, yo mpo fo olingi ozala na niveau haute. Yaya, ngai natika bamakambo ya barando oyo ya saleté, ya mabe oyo bonga bodétruire vie. Chantal Bola, Nzambe ete mpe aza malamu, apesi nga mpe baréaction toujours. Chef d'état major Kingasa na suka na poste, toujours passeport rouge na poste, red hero ewaso na poste, baza toujours na poste. Esala bino mwa gute ya la marraine la tato asali soirée, mama paradis alati inde, ye wana bafoto ezokende, mwa star ya mboka, yaya, na bandenge ya baparadis. Eyaya kaka nde bamama ya la marraine bayaka bongo, toke soirée, bakoproche nga ndenge nini? Kala nde nazalaka kofinga bamama maso masi, bakobanga. Sikoyo lelo bato bakoma kobanga te, bamoni nga mama paradis avec la joie, snap emata, snap ekei na suka, babimisi mwa eloko cweke. Trevis Kamuta amema ngambo, yaya, sombela Trevis mwa eloko. Nadini Babulu eketa chaînette or blanc. Eyaya Ngeni, ezalaka nini yango? Eza nini yango, yaya? Ozoka soni te? Toswana lisusu, toya na public, tobandi koswana. Toswana nini? Tosi toswana. Me Ngeni, fo oyokaka soni, yaya. Respecte ta vie modete. Bimiselanga video Chantal aleka finga vie mode, me yo oza na bavideo ebele ofinga Trésor. Soki nafingela mosusu vie mode, longwa. Me eza mpona buzoba na yo ti. Ngeni, oyebi nga très bien. Ngeni, mami Ngeni, nde oyo kokobeta petit na ngai, malgré petit ya internet kaka, ya quartier moko te, ya kede te, ya nzango te, ya silikoti te. Eya, ya fo kotokaka soni. Okoya osali live yo moko. Ngai nakoma naza na fondation na ngai, nalingi makambo oyo te, nalingi boye te, natika bato na. Mais lobi nango oyo osali live ya rando. Mais c'est traite de bipolaire. Yo babengaka biso babipolaire là, nazoba toza bato mo mitu esalaka bien te. Il faut biso mo tosime que nous, leur tête de nous, ça fonctionne pas bien. Vrai ou faux? Yo kutanga dia na kati internet, yaya. Yo obenganga nasalela intervention mpo Anelka azotake nga, natake Anelka. Yo osalanga mokolo nini? Okutanga na réseaux sociaux, yaya. Mo respect wana. Me nga nabenga, nasenga pardon. Ntima mingeni nga Chantal natombola telefone abi: "Yaya, en tout cas limbisa nyonso elekani, nafinga bana babizengi." Nga nasenga pardon, Ester témoin. Abisi nalobaka: "Yaya, nakoya kofinga lisusu te, nga nakofinga lisusu te." Et je respecte ma parole jusque d'aujourd'hui. Tino kata live na ofingo te, namona eloko ofingo lisusu te. Kokasa te ke mamingeni yo oleki Chantal na monoko ke yo oza danger, oza na eloko kobimisa te, oza mpona eloko koloba te. Yaya, eza kaka sere nasenga pardon. Le passé, c'est le passé. Boza tellement mitema mabe, rancune. Toweli nini? Ngai na yo bowela nini? Biso nyonso nde oza boyewela ya Magalinga kuna comprendre te, yaya. Maga Star, mwana mongo, motema nde moto, yaya. Wako motu moko ofungolaka balive te mpo na ngeni. Jamais, yaya, kosala su live te, nalina mona su live te. Oh, pesa maka Denise dignité ko ya Magali. Oh, pesa mama Denise dignité. Oh, ya Magali, bama live nini yango deux fois, trois fois, yaya te. Kata oya su te ya Magali, live nini? Mambo biso si osisa yango te, biso sokoma likolo ti. Eya Magali, barelation ba 5000 ekata na heure oyo, yaya. Concert nake, concert bavexas ebimi na mbongo na nga te, yaya, ekatana. Yaya, à part no yo moko na okishinga na ozalaka no na kati ya compte, yaya. Mwa ba 6000 bakabelako ewutaka mwa libanda ya Magali, bakata. Baloba tozongisu na buzoba ya Magali. Kosala su live te, oza moto osala live te, aza te. Mami Ngeni, soki azocomprendre te, Ngeni yaya, soki ozocomprendre te, bon, oza na numéro 1 mpo ndenge ozo mpo bandi kala, yaya, obandi kala. Nazonga no na détail 1 déjà. Mami Ngeni, yo fulanga te, yo oyebi nga de na internet, ma sœur. Olukanga okontactanga na bolamu nga nazala nango. Mais petit ana ya Olandi, nga si naswana na petit Olandi, eza mpona oti ya baranki na oti mama ya Rosaline. Nyonso nozo raisonnaka te. Trouble nini osali te na internet, Ngeni? Oh, Ngeni, batrouble no ebandi kala ko, yaya, batrouble no ebandi kala. Losi tokóma oyo abomi oyo, oyo azokisi oyo, atie bebe, eza mpona yo te, Ngeni, eza mpona yo. Lofona toloba nanu, Ngeni, eh? Comme ça bafani nono yebi toso oza na bafani ya bakafar mpe bafani ya bato batalama nde babandi na biso mponga. Bafani nanga babanda nanga, banda na TikTok, ebanda na Facebook ti lelo. Leo ti nakoma Chantal Bola Ngeso, paradis ya bastar ekirwa Congo, c'est la reine. Ya naza na barelation ya bamarlene Tesa na batelefone, yaya. Imagine mwasi poupe, naza na barelation ya bamama Sandra, mama Dofele na telefone, babosi Jimi Belamu na bacombo, boso likolo na ye. Biso ovanda, batindelo 2000 wana enveloppe, nakata relation mpona mama Bobaka. Non, esimba te, ça passe pas na paradis. Mamona eleka su te. Olingi nini en fait, yaya? Obandi yango mwa kala. Lelo bato babomana lelo na bainternet, bakota bokota ba. Me nga na ndosala barando boye te. Nga nasala barando, Clarisse aza vivant, alimbisanga comme sœur. Nasala barando boye te. Nake koluka Clarisse na boîte normal, naoya na mbeli te, naoya na eloko te. Biso game na biso bana poto. Nga lelo ti nakɔta barando ya boye, ya baboye, bato bazofingama. Toyoka konaka teke bato ti bazofingama bandi yana, eza yo moto olukango, yaya. Nini ko, yaya? Nini oyoluka? Nini, yaya, na bavi na bato? Olingaka nde olianga na kufa bolia Magali bendeni. So bakangi yo ndoki mpe bamanke yo respect, osamama bandoki. Mamingeni, osamama bandoki bepwani. Pourquoi kaka yo? Mpo bandi oyo leotinga na kota na buzoba oyo, mpo eza buzoba otina bima na buzoba. Talaka nango na barelation nazo biso te, telefone eza na barelation. Donc awa nzala ekotaka su te, miliki olipa pamba. A bavirela su mutu 200 te, a nakomaka baniveau ba 500, ba 1000, ba 2000. Ata yo moko nabebisa relation na yaya. Yo tozalaki mutu moko mpe faut profiter na internet yango. Yo oprofite na nini? E yaya na nga, vraiment, tosali nini? Nasali yo nini, yaya? Nini, yaya? Leki nozolelelo boye, okoexpliquer nga nini ya ndako wana ya oyo otongaka wana esilaka te? Banda na ye bwana internet, ozalaka na lupango wana, mais eza ya yo na osenga yo clé te, yaya. Eza bien mpo na yo na bana na yo. Ndenge olobaka ozosunga bana bofele na Congo, c'est bien, yaya. Nazalaka no motema mabe te. Problème nini? Olukela nga makambo na ye, nakotela yo. Bandeko, nakotela sœur oyo Mami Ngeni. Ngamu nakotela ye so nakoma kobomana na Manuela, natanga nkombo na ye mpo na sœur oyo te. Engeni mpo na yo ti bato bakota baprison mpo na yo, atete ya makambo te. Tokendaka na yo kosinya na commissariat, tete ya makambo eza yo te. Mami Ngeni, ometika molimo na nga na kimia ti. Affaire nini na nga, Mami Ngeni? Affaire nini? Nasenga yo pardon na bana kofinga su te. Maka yo moto ozala moto mabe, ozala yo moto ozala sese, obetaka bato ba 12. Yo soki ozolia na bato fourchette ya moke ya molai bongo, c'est normal. Nayebi nde baliaka bato na fourchette ya moke ya molai te, parce que je suis moi, je suis Chantal, je suis pas hypocrite. Nga na ya nakotela, otala merde oluka na vie na nga. No, yo olobaka bato na vie, bato ozoya ozosala neti ki victime. Yo okosala ki victime te. Mami Ngeni, Ngeni koloko mwasi vie na nga modeka venda Google koloko yaya nini. Bapetene oza na bango ya mikene ya solo wana, baportelo nini? Me oza koko ya rando, yebisa bango oza koko ya rando ya mabe. Nga naza reine. Bapetene oza na bino oyo oza nango bakafa wana, bobebana kaka. Esi bafinga yo ti, bofingana Ngeni. Bavideo eza ti, bavideo eza, tobwaka na TikTok. Bapetene oyo boza nde bopopona na bango. Yo so monanga nazongela petit moko afinganga esprit, ofinga mobali na nga na balimite mobe, nazongela yo te. Naa na kanda na yo te. Respect, so opesanaka respect. Yo oza na yo faible, oyaka mpa bato bafingi yo mpo oza koluka likambo mpo Ngeni na baesprit bien. Yo kozala na bapetiana te. Yo fo ozalaka na nga siko nga nakoluka relation na yo te mpo na kama moto ya niveau moko ya likolo. Yo kozala bapetia na bashort te. Yo ozolinga odétruire vie na nga jusqu'à kama. Mingeni, nayaka kokotela yo na rando, yo na mbanda na yo Wivine. Naye nakoteli yo, nataki Anelka, guerre eye. Guerre yango ti lelo ekoma boye, ekoma boye. Eza base nango eza yo te yaya, yo nde te ozalaki na volcan na se ya mabele. Volcan etomboki, epanzani, ekoma partout, mais base ya volcan oyo ezalaka yo te. Yo kutu fo olingaka kutu nde bato bazoka, nde bato bakenda baprison, nde bana bato bavie ebeba boye. Fo luka kotiaka kimia. Nkombo ya Nzambe na monoko, mozosala comportement Nzambe te. Mami Ngeni, problème yango eza nini? Eza nini, Ngeni? Eza nini? Oza na makambo te, oza na game te, oza na succès te. Yo moko oka kolobaka bino bato ba succès, boke pa lekelanga Chantal kuna boke. Mais yaya, salela succès yango. Bokomi yo soit disant boza na numéro 1, mais ya respecte numéro 1 na bino ti. Respecte numéro 1, Ngeni, respecte numéro 1. Osopa numéro 1 na bino de royaume. Ngeni, un coup KO. Nga so na bamikala te yaya. Soki ozalaki leader na un coup KO na ngai, naswanisa yo ntango toke rando. Yo soki oza mokala, soki naswano ni yaya, talaka na baniveau ya un coup KO. Kiti okomi kodéfendre petit moko boye de yo préféré petit wana ke ngai. Yo moto olukelanga makambo, oza kokosa makambo awa. O ngai bayini ngai mpoka nakotelaki soit disant lokolo combinaison, lokolo combinaison. Limbisaka na problème no te, me nakotanga nkombono to obimaka bongo. Chantal Bolangeso o ma paradis so de esprit mabe ekoti, ekoti po yo mpoza na kati oyo nosolola lelo oyo te. Ngeni, ozoya kokosa banda makambo ebandaki yaya. Nazozonga soka nakoti no détail te mpo eza ebele ya koloba. Nazozonga soka na mambakala, olembi te yaya. Toswana, tofingana, bana boye tututu, ekoki kosila te. Eloko wana eza nini? Singa nini yango ekozwa problème nini yaya? Allo. Nazokipe kutu te, naosala analyse, naosola nano, naokipe te. Yoka yaya, nazosala landa. Merci. Engeli, eza problème nini? Il faut naya nga moko na kovanda na kiti mpona naexpliquer yango bato. C'est quoi le problème? Obandi mwa kala, nabenga yo na telefone. Ester aza en tout cas yaya, nyonso eleka, fo totika mpo tozalaka toswani, tozongani, toswani, tozongani, toswani, tozongani. Na mibali na biso, mama mosusu nde bazobazoba, bafingani bapapa, bamama, bana apomona bango na bazongani. Ezalaki motema malamu. Yo soki ozongaka na ndenge mabe, ozongaka na ndenge ya bien te. Eza nini yango, Mami Ngeni? Toswana, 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 nabomana na Nelika oyo nga kuna nayebaki na ngai te mpo na yo. Yebisa ngai, na Nelika towelela nini? Mais Mami Ngeni, yo kaka te. Soki nazali, Anelika aza vivant, Anelika ye wana aza vivant. Naosala live, Anelika akota, tie cadeau, nabwaki ye mpe mwa libanga na Anelika Ballon d'Or. Mais tobenganaka na telefone te, eza normal, mpo tokomponake toswanela likambo moko boye oyo biso toyaka kokotela bato, ememela biso ngambo. Siko rancune ya nini? Mais tobenganaka na Anelika na telefone te, Ballon d'Or Antitero, toza bacamarade te. Aza petit, akotikala petit. Todekonaka, dekonaka, esili, rancune eza te. Mamingeni, yayo eza problème nini? Yaya, yo préféré numéro 1 oyo kokosa susu na public oyo bato bozocomprendre te. Nga na bandi rendre petit ana manke nga respect, petit ya Belgique amanke nga respect, na bandi rendre na ye. Biso nyonso tomona Mamingeni ndenge obenga petit ya Belgique, ozoyebisa bongisa tableau, mais ete outi osola na ngai ser. Oh, mais faut nazwa mayele natimba te. Eloko ngana toweleli yango wana, yebisa public vérité. Nga nakosaka te, yaya. To tobenga no, tosola take yaya mwasi, tosolaka no te. Nga yebisa public, nga na invité yo quand, mais nga na invité yo mpona namoni ke yaya abeti nga 12 niau, esili, nazwi kwe na nga, nafingi yo te, nabwakela kombwakela te, eloko te. Yo sikoyo olingi nini na nga? Public, boyebisa nga alingi nini na nga. Mamingeni, mwasi ya mode, qu'est-ce qu'il y a? Mama na Sofia, olingi nini na ngai ou bien na Magali? Mpo fona tia mpe Magali, mpo bandi koprovoquer Magali mpo na ngai. Tobandi yango mpe kala ko. Mamingeni, problème eza nini? Yaya, eza nini? Bokoma kaka bino bokoya kobanda, nga nazokipe bino te. Lere nga na koya, bamosusu bake oyo toke commissariat koporter déjà plainte. Bomonaka te ka mutu moko na internet boyelaki ka nkombo ya commissariat. Botuna bamosusu oyo bakendaki commissariat soki bayebisi bango nini na commissariat, mpo bakendaki kokosa makambo. Lere nga mpe nake, nalobi mbila na mbila abengani nga, abe alingi bamensonge te. Bokomaka likambo ke commissariat. Yaya, nazala assassin te. Na commissariat na kotaka, nakendaka kosigner tous les semaines. Okompana te ke nakotaka pa l'État tous les semaines, nakotaka na bimaka. Mbila elembi bino ti na nkombo ya mutu moko to aotuna bino. Bino soki boyebaka te, telefone eza enregistré. Mbila elembi bino mpo mbila azomona bino nde bozofinga ngai pendant 2 ans. Bofinga ngai, na répondaka bino te. Mais lenga Chantal na oyaka na beti bordure moko, ekomi toke commissariat. Bomona teke bobanga nga. Soki na répondre bino ndeni, nakoya kosola na bino lisolo nini? Parce que ezolakisa vous peur de moi. Likambo moke bomema, surtout baoyo ya France, likambo moke bakemama nga pa police. O police, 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 police. Mponi boponesaka komba police, botya liboso na bino? Parce que bobangaka. Bobangaka nini? Ngeni, likambo nini? Yaya, ozosola na nga bie awa, obengi nga na likambo ya lokolo combinaison ya petit ya Bruxelles. Tozosolola ngai yo awa na conférence, vrai ou faux? Oregisaka bato ti yo oregisaka bato ti. Non, namona moto ya mokili te, ata bosoli na eloko ya if enregistré ti tosola. Nayebi eza bavie na enregistraka no bato ya bavie na yo te. Yo so omonanga na ye na enregistrement, motu na tie ngai bavie na nga te. Yo eza bavie na yo, oregistraka bato, oza faussaire. Mata kutu nayebi oregistraka bato na osola no quand même. Yo obenganga journée wana, tobengani ngai yo awa, tokoti awa lupango bamango, tokoti conférence. Leki na ngai, omoni na biso ayaya wana, vobenga na tableau bajemo bandeki kosala bajemo na bavideo na yo wana. So bato baodiscuter, yo ozwa na bajemo moko be e ngai boye, ngai boye te. Fo ozalaka na charisme. Bon, leki oyo na leki oyo bazoswana, ngai sikoyo naza yaya, lata comportement yaya, kanga maboko. Comme oke kuna opekisi leki wana, ayoki te. Oye kote opekisi leki oyo, ayoki te. Yaya malonga asaka nini? Akangi maboko, azotala baleki babomana. Mpo yo oza kaka yaya, ata tobomani bomi, tokozongela kaka yo. Yo fo kanga maboko, mais yo osala te. Yo oyepa na nga, obeti 12, mais un temps lobi nango na live, yo oyebaki teke petit yana aza communication ezoyokana, biso nyonso tozotala. Yo obenga petit ya Belgique, ozobisa bongisa tableau mpo opesaki assurance. 12 wana ewuta epano ser, ewuta epano yaya, nayebi ewutaki epana oyo te. Mais naswanisa na ngai yo te, normal. Moto aka motu nde Nzambe, lifelo mpe mboka. Yaya, ya nango olingaka nini? Nazalaka motema mabe na yo te. Problème nini? Olingaka nini na rando? Mpe yaya, oyebi kokokweyisa nga te. Oyebi ke motu mabe oyo avandi awa, oyo wana ozosala ya grimace, mais nakoya te. Ya pas de rando, yaya. La Queen abloquer nga ere oyo, ata yo moko ese ezalaka. Même ki omona te naye korépondre te, même Kingasani, même Bijou, tolingaka na biso te, toboya na biso po tosala yango, toboya rando oyo tosala ya 8 ans wana, ya 8 ans passé. Bolekiseli bato bavie, bolekiseli bato batango, bopesi bato bacasier judiciaire ya kindoki, bokotisi bato baboloko. Eyaya na ebele rando wana, bato mosusu bandaki kolia mbongo internet kala. Tozolia te, kaka barando ya buzoba, tozofinga na baboba maka, mais tozolia eloko te. Ozomona te, ezaki diabolique. 8 ans ya mosala ya sans salaire, baréputation ya bato ezobeba kaka, mibala ya bato bazofingama. Eza nini yango, hein? Obenga kuna, tozomona yo, ozobenga yo oza nanga bien, toswani te, tosololi ngana, tobeti kupetia na 12. Mais soki olobi ke totongaka bato, nga na Magali toyaka kotonga. Oh, mais totongana na Magali, totongana te, koswana kuna Magali, toswana bo. Soki totongani, oh, soki Magali atongaka, aye atongaka pano, nga natongaka pano, mpo ozalaki ya so totonga siko eseni yo. Soki toyoka so diabolisation moko ezoya wana ke totonganaki, ke osala baje wana, bamitende wana. Oyebi awa toza na place ya je wana, oyebi yango. Mais yo kebenga kuna na Belgique, bongisa tableau, tozoyoka yo. Ye mpe alobi ya mami, yoka sekini, toyokaki te, toyokaki te. Sikoyo nga na mutu na nga, atake yo oza sere na nga na bato botala no lisolo oyo, ata bino moko toza na ye bien. Tobandi rando na petit wana ya combinaison, ye mpe kamuta mankanga respect, nayebi makambo nini ya te. Mais kame eza na exemple ya baexemple ya bato, fo kokotisa motema pembe. Voilà, tozosolola na mami Ngeni bien, eleki nango moni boye, tozosolola. Mais mami Ngeni, ngano totonga pecha ya Belgique, tondotonga oyo na ngati te. Oh, so tobeta maso, tokomi sika na ye, topasoli ye te. Yo asia na nganga petit no te. Oh, bongo nayebaki okoma mokala kuna. Ngai nayebaki na ngai te osala yo ozaki domestique. Ngai nayebaki oza complexe. Ngai nayebaki oza un kukao na kati ya pays ba le royaume. Ngai nayebaki oza Ngeni un kukao osere na nga, totonga ko todéveloppe te nini ya yuma okoki totonga. Ngai nayebaki te ke yo okoma no domestique. Ngai nayebaki te okoma lembele. C'est pas mon problème ça. Toujours na kati ya royaume, toujours na kati ya palais royal. Chantal Bola jamais nakitisa pouvoir, jamais nalia nguba. Mais pouvoir natekaka pouvoir te, nga na mongala. Oh, ser yo obenga kuna, obengi, tozomona obengi abongisa tableau. Ah, ete na bi, oh, mais wana Ngeni batangi mpe na kombola ya mami, tikaka ya mami, ya mami abibongisa tableau po ya mami okende kosire ye ke ndenge aza wana, ata lettre A ayebi te. Ngeni, tozalaka na bapoto awa, baformation baalphabet ezalaka yaya, oyebaka yango te alphabet. Yo kasi mutu na alingaka bofingaka, bofingaka ye, botanga te, botanga te, botanga mpo nazalaki nanga nde na temps te. Sikoyo nazwaki temps, ondima ye te, komba Chantal ekokomama mpo le mosu ngano toyebanaki elekwasi, nayebaki a te selon yo mpo yo obenga Trésor awa. Trésor, ozongisa mwasi no classe, fala oloba na nga moko kala. Tala baesprit na yo sikoyo na mboka ya alphabet. Chantal Bolangiso, nayebisaka no ndenge nabotama na nkolo, nakola na Kanene, nayoka nanga mutu soni te. Boyebi nga na mutu asoni te, bobosanaka nga na nanga mutu asoni te. Bona nayebisaka bino makambo mosusu neti Anelka, makambo aokomana nayebi na ngango te. Boske naza obligé nayeba makambo Anelka aokomana, naza obligé. Bino te mo boza bata complexe, complexe. Nga na vivaka na complexe te, nabotama na nkolo, kola na Kana ekekwa Congo, c'est la reine. Bomonaka nga nde na vivaka te. So diza bino bokota babandi ya lekole, bovanda, bozwa baprofesseur bacours. Nga namona ata professeur moko te. Mais ta botala comportement na nga nde ezala, naleki na bino bokenda na baklasse. Obenga kuna babongisa tableau, toyoki yo biso nyonso, mami Ngeni. Oh, bongo ndenge lisusu biso toza na rando lisusu, ye kutu fala abenga na ye te, yaki ebenga soki na babongisa tableau susu ndenge nini? Oh, bosala asali boye po ya nini? Nabenga yo, okompana te. Lobi nango obenga na soli na yo, obenganga lobi nango na soli na yo, zwa suka esprit ya motu laka. Lobi nango obenga, osololi na yo mbala moko, na bloqué na numero moko. Naye kocomprendre ke oza sere wa faux, sere wa sere ya 12. Yaya, toswana, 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 toyokanaka, toswana, toyoka, toyokana na biso na yaya. Yaya aza play, ngai naza play. Mais ndenge nini yaya ngai naswana naleki, yaki ebenga kuna, betinga 12, ozoyebisa bongisa tableau ndeni mpo bolalisanga kao? Mpo selo oyebeki ngai naye bokoma nkombo na ngai te, naye botanga te. Selo yo ndenge boyebaka ye, boloba français te, bozalaka ndenge bozalaka bongo. Mais esika nakendaka na babureau, bokendaka na nga te. Yayaya, bafrançais nayebisaka bana ngai na ndako no, boyokaka yango te. Obenga babongisa tableau, ngai nasali eloko te. Tala 12 obetanga na mpo nasala yo nini? Mokili nyonso eyoka sengeni, batangi mpe kombono mpo ngai nasalaki yo nini? Okobetanga 12 wa bongo mpo nasali yo nini? Sikoyo nazala nao kaka. Mais yaya, likambo yango kasi yango wana, peuple corona na invita sere oyo na invita nabi, ah, tema. Mabe ngai nasenga ye pardon, nayebisaka, ayebi, nayebisa ye na otikala ofinga yo te. Ayebi nete mima na Miss Ester nabi te, jamais na bloquer yoka na telefone. Nazwi kwe na ngai, navandi na ngai. Ale yo nde okocomprendre ke natuni yo te, naswanisi yo te. Ale mampala ebandika yo moko. Lobi oyo na mbwakela, lobi kuna ye na mbwakela, lobi kuna ye na mbwakela, nazokipe te. Lobi kuna Magali aye, toye koyebisa yo, tomoni eleki peuple congolais, tosali live na Magali. Magali alobi: "Mami Ngeni, kotanga so bakombo na biso te, toya bandeko te." Bainvitaka bato ndenge nini, peuple congolais? Mpo bolobaka bafi ya rando bayokaka te. Bainvitaka bato ndenge nini? Toya koyebisa ye kotanga nkombo na biso te, parce que ye na balive na ye nyonso, soki atangi, atie nkombo ya Trésor te. Mais Trésor aza mobali ya mutu, yaya. Trésor aza mobali ya mutu. Ye te. So ozwa ntango sola na Trésor ndenge azwa ntango sola na vie nanga modega venda Google, eza te kifoka obise. Okoma soki osalaka live, komba Trésor na batrésor. Ngai namoni eza gêne. Naye koyebisa yo na bi na mati na live ya Magali na bi Ngeni: "Tika nkombo ya Trésor, nalingi na ngai te." Me bato baboyi na bango. Yaya Malonga asalaka ndenge kobenga leki, aleki na nga mpona nini? Le mosu arte oyo nasalaki epai ya lokolo combinaison, limbisa. Esala nini? Mpo osali mabe. Soki oexcuser na yo, toza danger. Vanda na yo, nga mpe na bloquer na ngai yo, na kati relation na yo. Balobaka bongo, faut kokata. Même na Bible ekomama loboko ya mabe. So ozocontinuer na kati, sikoyo na kati problème nini? Okomaka so osali live, kombo ya Trésor, so osali live, kombo na nga, osali live, kombo ya Magali Lomama. Toye koyebisa yo, yaya, etika kombo na biso, toyoka Sofia soni. Mpo Sofia tobengana, Sofia tosolaka na Sofia, toyoka soni. Mibali bazalaka bavandi be, tobengana mpe na telefone, tozosolola, toboyi. Yaya, na malembe nyonso totiki yo, mais esali yo kaka mabe. Ifo yo swana. Olakaki bango nini kuna kuna na la Chine? Olakaki la Chine nini? Ke ngai nde moto akolalisa bango kau awa. Moto alalaka kau aza te. Ngeni, yo oyebi, oyebi awa moto akau aza na ye te. Awa babotama na nko, bakolaka na kanai awa, balia mu ndenge balamba mu ndenge baliango na fufu. Awa moto akau azalaka te. Oyebi, yaya, tu le sais très bien. Oyebi petit na ngai na moto akau aza te. Yaya, oyebi. Siko ozolinga nini? Ozolinga tosala rando? Rando eza te. Mami Ngeni, mwasi ya mode, naza na rando kosala na yo te, yaya. Rando eza te. Ntina kotelema na kofingo ni imbécile nini yama. Rando eza te. Naboyi barelation na ngai bakata ngai salaire nazwaka oyo bakoma kosunga ngai ya bien mpo nakoma na niveau ya likolo. Naboyi mpona ya kofuka bamo bamaso. Non, nazalaka so na baniveau wana te. Omonaka te nafingaka bamaso te, me natalamaka mpo naza Chantal Libola na Mama Paradis ekekwa Kongo na miyebi. Ça, c'est la reine. Eyaya, oyo nyonso ozoloba wana neti ye ozofinga mwana na nga Trevis, asali yo nini na babordure? Mami Ngeni, Trevis azalaka kizengi te. Mpo na information, yaya, mwana na nga alobaka, alobaka, bato bamonaka, akendaka classe ya bana normal ya babizengi te. Eyaya, soki azwaki retard, oloba moke, se adébloquer mama, eloko ezalaka te. Eyaya, pozobanda apo koyo kolela bafingi bana na nga babizengi. Yaya, so nazwa bana na nga 4 na tie, yo ozwi bana na yo 5 otie. Yaya, banani bakopona bana mabe na kati? Mpo nini boye, yaya? Pourquoi bajordi baa baleki na ngai, baa bana na ngai? Yo olingi nini na bato, yaya? Olingi nini? Tala Sofia ndenge tosolaka na Sofia. Tala nga naza na nyonga Sofia. Tala Sofia ndenge agazaka nga. So batie bana na yo, batie bango boye, nga mpe nazwi yanga batie. Mamingeli, yo bana no bakobima bien, yanga bakomona badéfauts te. Mo oza na badéfauts ebele, yaya. Problème yango eza nini? Eza nini, yaya ya mwasi? Nini? Okozwanga na délire oyo te, Ngeni, okozwanga te. Na ye moko belelo limoso ya Magali, namona lisusu te. Yaya, na tout de respect je te dois, Magali abalabala te. Bofingaki Magali awa, moto ya mokuse, emoro, joli bébé. Mais yaya, boconsommer mariage, bozala motema posé, consommer le mariage. Les jaloux peut parler, mais consomme le mariage, c'est tout. Ezocompter te. Baemo bajoli bébé babala bango, babota, bawasala bango, babala bango, bajoli bébé ti aza na aza etula te. Yaya, eyaya, bofingaki mutu boye. Sikoyo libala yango ekomi nini? Moto alingi na ye te na libala na ye, eza mpe problème. Moto alingi na ye te, baboyaka makambo nini na peuple oyo congolais? Bozela, boconsommer libala, eza kala te. Boconsommer mariage. Asala eloko mpe mpo na bino te, mpo apriver bino te ye azobala. Non, biso tobalaka. Yanga mpe soki bobeti na groupe, bokomona sali likolo ntina se nafuta 4500, à part nano basani le naye kolouer basani, nakomaki na ba 6000 et quelque. Eyaya, oh, bato nyonso na oza na bango. Mamingeni, si boswana, esi boswana, bofinga na bamama, batata, biso tu tobomana na bato wana nyonso. Mais yo, comme yo olingi ozonga na libulu, zonga na libulu. Jaloux nini yango oyo ngai be Magali tokoyoka mpo na relation oyo wana? Se relation nini oza nango wana oyo ngai nakoyoka ya pasi? Relation nini eza na ya ngengeni? Toyebani. Relation nini oyo oza na bango wana oyo bato ya malonga baza wana, oyo songa naza na bango mpe nazangi bango, vie na ngai etengami, vie na ngai ebebi? Mutu nini ya malonga aza wana? Tofinga na bamama, tofinga na batata, tobebisa baréputation, bafamille bafingana ka na bandi wana. Ye afingi ye, ye afingi ye, ye afingi ye, afingi ye. Sikoyo ngai na liziba bongo ya pondo ya limbondo ya bicarbonate nakokota te. Nazwa sikoyo esika na nga na bamitianga. Sikoyo bana paradis batianga sikoyo na place ya paradis. Balobi te, yo foza na place ya paradis. Yaya nga, rando wana ya kala wana ya bamaboba maka, lobi oye rando, lobi nasala yango suti. Nakoma moto ya baanalyse. Nga nasalaka rando na bamama si oyebi mama si ti mwasi ya Kofi Olomide. Nga nasalaka rando na Kofi Olomide, nasalaka rando na mama si, nasalaka rando na bamusicien, nasalaka rando na bato ya likolo. Nazwi matière ya likolo, toye ya tola abwakeli biso matière, toniati nene aye na matière, toniati neti matière ozoli ya kitoko, ozoleka ya Prince Bakali na tata ne Kofi Olomide. Wana eza babiloko ya niveau na nga na ye na niati. C'est ça, 8 ans tosali na bino, yaya. Bavie ya bato ebebi, bamikanda bato ebebaka, bato bakoti baboloko, bato batikaka bana na bango babimi à cause yaya mami ngeni. Yaya, likambo yango kosila te. Likambo yango, soki natali bien, po esila, ezosenga makili ya mutu, mutu akufa. Soki totali bien ndenge bozomema na bato bosala, bozala na bomema na mvutema, po so bovandi mo boréfléchir na bato bozofinga ngai ya kala. So bovandi boréfléchir, mais tobanda kofinga fille oyo, echangeaka eloko te. Bango banda kofinga, donc tokoki kotika na biso vie na ye te. Ezomema na bino mvutema, bozaka mvute. Bokopambwama ndenge nini? Bokopambwama ndenge nini, yaya? Mutu nini ya malonga oyo akoluka bino ya bosala ata publicité? Mutu nini ya malonga oyo akoproche bino? Ngai nakoma na bato ya malonga, yaya. Qualifié koma ya bato ya malonga. Omona bosali live, basepe te, babengi oyo te, boye te, non, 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 ya bola boye te. Nakoma na bato ya malonga, yaya. Naza na tante, navandi na ye kofinga bazozo. Yoko fona tala mpe mutu nini wana nazolinga nafinga, mutu nini oyo nalinga natia na game, nani wana nazolinga nafula, yaya. Kani na mwa obeta bavi nanga ebele bongo, yaya. Babasi mpe bazokota, batambongo mpe bazokota, bagrand dame bakokomosisi mpe live, batindeli oyo mosusu 500, omelaka champagne, yaya. Bénédiction bongo nakende kotika ngo, nazonga na distraction ya 8 ans, ya 8 ans. Bavie ya bato ezali kobeba, bamakili ya bana bato etanga awa. Boza ta na souci ya makili ya bana bato etanga awa te. Toyebana na internet, yaya. Toyaka mboka, tokute na nzeta drapeau. Mutu akozonga na nzeta drapeau. Nga naza mwango, yaya. Ya ngeni, likambo nini esilaka te? Obandi yo moko, bambwakela awa, yo moto obandi, bato nyonso bazomona mami ngeni. Mais yo okomi epa mama mokonzi, soit liso oza pa numéro 1, okitisi pouvoir, un coup kawe ekwei na mai, yaya. Mais salaki boyi bien. Est ce que yo mpo osalaki boyi na la Chine, faut finga nga, il faut bokela nga, bambwakela yo, koloba na nga natya libaya? Libaya nini? Nga nasalaka deya terrain, yo ya na terrain na nga na vie modete te. Mami ngeni, vrai ou faux? La Chine eza na Congo, nga nasalaka terrain. Yo bimbuna, nga na banda terrain, banda na kamba na babiju, naosala terrain. Ngai mosala na nga natumbaka. Mamingeni, ngai akotiela motu libaya te. Ngai nasala soirée te moko na bino alongola soirée. Nga nasala te, nasala soirée, nga nasala soirée, yaya. Et puis esili te, na continue osala basoirée. Nazalaka na balamare na tatu, nazalaka na balorette compression, nazalaka na baya vero mangoi, nasimbaka mbongo ya mami. Likambo nini? Yo soki omoni kotelemisi ndako no, yo osombi ndako, okomi neti ngai. Ngai nakomi anniversaire ya ndako no, ngai natelemisa lupango. Mais lupango yayo nayo kosenga clé te na kolala tanga. Koko na ngai tika bamapango mpo nasomba lupango lelo belobi ya mami. Nazangi mbongo osomba lupango te, kasi baterrain ebandaka ka terrain mpo etonga ndako. Bongo ndako ebandaka ndenge yo kosomba ye ka terrain mpo tongi miri te, eyengeni. Surtout na baterrain ndenge ekoma nango ba 1500 $, bako baterrain komona ba 250. Okosombi soki terrain na 24 sur 24 ya monene, otongi. Soki olingi otonga building kaka yo te, yaya. Lupangu nosomba ekomeli nga nde problème. Ngai nakomi diversaire ya lupangu no. Eza nini ko, yaya? Problème yango nini? Yango esilaka te. Yo ndimi okoma no mokala boyi, yaya. Salaki boyi na la Chine. Yo soki okosepelisa bachinois, faut kofingaka nga aire nyonso nyonso. Ozofingela nga mwana na nga Trevis, asali oyo. Bamosusu baza na bana ya baproblème te. Nga nazalaka mwana problème te, ngeni. Soki yo moto oyaka na butu okodétruire mwana nga, ezalaka nile sans effet. Nga nazalaka na bana ma Nzambe apesi nga ya bien. Yo mpe Nzambe apesi yo bana ya bien, eyaya. Mais soki batie kaka bana na yo, batie bana na nga, oza eloko, toza eloko kofingana te. Mpo so tobi toshokane, tokoshokane, oyebi, tokoshokane mpe bato mpe baleli. Mais j'ai pas le temps nashoka bino. Nashoka bino, epesanga 1 euro te, epesanga mbongo te. Par contre bato babandaka kokima nga. Eh, fille ya rando, keba na ye. Mwa balinga bacontacte pa grande dame moko. Ye aza fille ya rando, keba na ye. Eh, keba na ye, fille ya rando. Eh, ye te yaya ekimisaka lipamboli. Nga na besoin te na momo nde lipamboli na nga ekoma be yaya te neti na mito naosola na code ewutaki déjà, code ewutaki likolo na otanga kombo te. Code se eyaki fanaki ezwa lobi. Ata tala baniveau na koma nango yaya. Likambo yango eza nini? Esilaka te. Yo moko bandi biso na likambo ya la Chine awa. Outi barbecue kuna ya eza problème. Outi barbecue oye, yo kobwakela biso bambwakela. Botya libaya, libaya nini? Ngai na kotya tembe yango ya nini? Ngai naosala terrain na ngai, nasalaka terrain tout l'été yaya. Yo tembe ya nini oyo bango batya libaya? Yo tya libaya na olandi, totala mpe soki okozwa bato. Po okomi moto ya numéro 1, faut bato ya numéro 1 basoutenir yo. Mozosalaka live, oza na 200 personnes, ça veut dire que la Chine yango nyonso bazosoutenir yo te yaya. Yo okabi na yo pouvoir yaya nanga, okabi pouvoir. Soki okosalanga mpasi, yo moto okabi na yo pouvoir. Ese ezalaka bongo na kati état major ya basoda, ndenge ezalaka bongo. Soki bopoli, badeposaka minduki. Yo soki odepose munduki, no depose munduki no, eza mpo na nga te. Yo okabi armée, eza problème na nga te. Nga armée eza toujours, toza toujours chargé, mais toza chargé mpo na bino te. Armée eza chargé mpo na bato ya likolo. Satan de wesh mek yaya, okofinga ngai nini oyo ekochange nga? Bilamba na ngai na defa te. Yo ezoswa yo mpo ya nini yaya? Ezoswa yo pourquoi? Naza na tante, nakota nala so. Tala ndoko bavexance yango, naza na tante oyo. Bando oyo oyebeli nga, nalataka kaka yaya. Bando oyo oyebeli nga, yo oyebeli nga nazalaka motakala, yo obenga na afia forme. Nga nazala deya Chantal Bola bilele afana yebo na vie. Sikoyo yo oexplique nga na melamba ndeni tosolaka ko yaya. Yo oyebanga Chantal, nga deja nasala kombo Chantal Bola bilele, bilele à l'époque. Yo sikoyo koexplique nga elamba olata ndeni. Soki ofingi ngai moyibi yaya, eza problème te. Ngango na yango koloba ngo na émission, nazalaka moyibi, nasala vol étalage ya makasi yaya, ya makasi vraiment. Donc nayebima nde likambo ya kobima na ntongo ke koyiba biloko. Tala sikoyo, nazalaki moyibi, mwana moyibi. Ese osala concurrent na mwana moyibi yaya? Ntango bilamba wana bandaka kosomba te, na bandaka koyiba, mais ezalaki ka griffe te yaya. Nakozwa risque koyiba na HM te, fana keyiba na Galerie Lafayette yaya, fana yiba kombo eza kaka elamba. Ngango ese bakanga moyibi na magasin, bafiche nga te. Nga moko mnaya kobetela bino vie na nga, nazalaka moyibi boyeboye, mais mpo na nga c'est rien. Yo ozomona yango grave ke nakanga lobi na yo ofinge. Non, c'est rien. Naza jeune na délire, c'est normal. Nakoli na poto, mwana poto ya vrai, mwana poto oyo akoli na poto. Soki ozalaki sérieux na baekole, tout ça, soki ozalaki neti biso olongi, il faut yiba okota magasin yaya ya je lipeka. Biso ozalaki na je lipeka yaya. Yo soki olata Weston na 1940 oyo etali yo yaya na nga, ngeni etali yo. Problème yango eza nini yaya oyo esilaka te? Omoni koboka bamboka lokola mwana mokie. Oza mokolo yaya, se respecte. Oza mokolo yaya na nga. Omoni koboka bamboka lokola bana mike, papapapapapa, kosangana na bato. Yo kandisi nini? Soki bosangani 25 bato na planel, nge kosala nga nini? Oyebi ya baje na nga ese ebandi lelo. Nga ebandi lelo, bato basangela nga 25 oyo na take yaki aluki kuna oyo na take nga, basanganaka kaka te. Yango esalaka Chantal Bola, nge eza eloko ya sika te. Soki bosangani na Bachinois, mpo Bachinois bazwika binemi na ngai, Chinois azwi mutu nini oyo ya nga oyo nga nakoyoka mpasi, nakolala te, nakoya kosala ba live banda ntongo namofinga bino. J'ai pas le temps yaya. En tout cas, soki likambo ezalaka na suka te, ngai se ekoma na suka. Ngai nakoma na ngai bien. Otetela, otetela mpe ayebi Chantal barando na biso oyo azalaka te ke mafumbe COVID-19, esprit de mort. Eyaya, problème nini? Okoma kaka ngambu nalakisa yo bango. Olakisa ngai nani? Olakisa nga nani? Soki omemelaka nga bato, naza na mposa otanga bakombo te na groupe, c'est normal. Moto ayebaka mutu, mais yo okotisanga internet te yaya. Kutu nakotaka internet na ngai ya bien le naye kokangama nao, nakoti, nakomi nde mutu ya buzoba, nde kutu ya kosakana te. Le nayaka kokotela yo, nakota na rando moko, donc nayeba na mutu na makolo te. Eza nini mami ngeni? Nini yaya? Eza nini yaya? Mwasi olingo nelisanga na miso ya bato mpo okoka te. Ngeni okoka te, oza pe te, oyebi esprit wana, okoka te yaya. Okolela, okoya kolela awa. Ngai na kofinga na ngai yo te, naboyi na ngai. Magali akoya lisusu te. Magali, na regretter kuna balive osaleli ye, koyaka lisusu te. Magali, respecte batalon eza na placard na ndako, respecte basaki na yo Magali, e respecte. Ozobala sale ya 14 000 euros, e respecte. Oza na makambo osala ya Magali. Maa Denise ayebi yo. Nasepeli te ya Magali, koyaka lisusu te. Tika mami ngeni apotana kuna, finga biso, amata likolo, abambana. Soki amoni ke mafinga ezokoma te, ake na presse, batuti ye. Soki amoni mpo bakotuta ye te, ayebi kaka ndenge akosala. Koya lisusu te. Eloko nini maminge na kofinga nga na yo? Tolali te, pongi eza te ya Magali. Eloko nini maminge na kofinga biso? Na nini? Na lokolo na nini? Na elamba na nini? Mami Ngeni ye atanga classe ya ngai. Ngeni, yo moto otanga classe ebele, mosalaka femme de chambre. Kutu nanga kuna asalaka na laboratoire ya Ngeni, nga asalaka na laboratoire. Illettré comment je suis là, comment je suis illettré. Sandra Ndombele témoin na Gile Wagizo, moi je travaille à laboratoire, mais osalaka ménage. Nga asala ménage, ma femme de chambre, c'est là. Ngai illettré, nasalaka na laboratoire. Mami Ngeni, nasala mpe sika bakoko, eh. Pofiki nayebi deya bakomaka sukali oyo moto ya diabète, oyo moto ya diabète te. Nayebi deya kosala petit déjeuner, kokotela bakoko. Yaya, kuna ezalaka entretien, mosala. Yaya, bino boyebaka nde nazalaka illettré bete ndenge naza. Bobenganga mama illettré, eswaka nga te. Ya Magali, nini yango mami Ngeni ofinga biso? Yo oza choqué nini? Ndako, elamba, beauté, mayele, succès, mbongo, relation eza te. Mami ya Magali, tika mami Ngeni afinga biso. Toswana bayuma te. Komi mami Ngeni aza mokala la Chine, nga nataka sikoyo leader ya la Chine, akokanga te. Sikoyo nakita na niveau mami Ngeni lisusu te, nasala yango te. Mami Ngeni aza mokala, azotravaille mpona la Chine. E ya Magali, coach ya solo wana, vraiment ozolekisa ntango oswana na mami Ngeni mpo ya nini? Nga nalaka mami Ngeni na oswana na mami Ngeni su te. Nayebisa bi ya nasenga ye pardon, ya nasenga pardon na ndenge ya solo te, nasenga pardon na ndenge ya solo te. Yaya, yo finga Trevis kizengi, Trevis ya kizengi te. Mami Ngeni, tobimisa bana na nga, na bimisi ya yo mpo olingi tozonga na baconquérant na ya kala. Pourquoi? Laisse les enfants paix. Mami Ngeni, bana baa bandeko. Sofia loyo kokuta na Sergine, biso loyo toza te. Mami Ngeni, eso yo bulaka, yo ndimi oteka ngai likolo na Chine, oteka moto abundela bitumba, moto oyo okotisa na baproblème nga. Yo ndimi oteka nga mpo na petit moko boye. Oteki nga na bitumba nga na bundelo. Mami Ngeni, yo loba oluka opesanga mbongo. Mami Ngeni, opesanga mbongo mpo ningi komilie nkombo na nga boye? Yo nde kolukanga na kotelo na makambo ya wivine. Nga nalia mbongo no, opesanga kombe, latanga papier, otindelanga mbongo no. Mami Ngeni, boni koemilie mutu boye ko? Yaya, na kotela o petit na Manuela ti nataka Manuela, eza mpo na yo te. Ngam nabenga Manuela na telefone, Chine ya Rambo. Ngam nabenga Manuela kitoko na telefone. Soki natombolaka telefone, nabengaka mwana mwasi wana te, nga na komi na fille wana te, eza mpo na yo te. Tala bitumbu oyo osali, gourdo oyo osali. Mamingeli, omonaka yango te? Otobola nano eloko moko, okoka kosilisa yango te. Yaya, nga sikoyo nabima na nga na eloko na yo ya moto na volcan. Nabima, ozolinga ozongisanga na kati, nakozonga te. Yaya, nga si nazika to nakozika lisusu te, nakoma likala. Yeso omona koni eziki, ekomi likala. Likala so ekomi eziki, ekoma so nini? Poussière ya putulu ya moto, nakoma putulu. Yaya, problème yango eza nini? Eza nini yango? Barando na bino wana, botikaka barando kolo Mami Ngeni. Sikoyo nde Mami Ngeni azosala barando, bozomona te? Peuple congolais, bozomona te? Banda bandaki nga na makambo ya Bachinois, ozofaire croire Bachinois nini? Ke yo nde danger kolalisaka Chine. Kutu yango wana la Chine etomba, ekweya déjà. Bondimaka te nakweyisa Bachinois, Bachinois bakweya, bondimaka te. Ekoma jalousie, jalousie. Aninga nayokela Karine petit keba mpe na ntanga komona koabuse te. Petit keba, awa baosolola kaka ya petit keba. Donc tom eza lisolo na kati na yaya, botapote live ya déclaré eh petit. Donc natumbolo te, donc keba, naza obligé otanga nkombo na yo parce que nkombo na ebimi koya na loyenge te. Petit, soki yo mami Ngeni omonaka la Chine aza danger, ngai nakweyisa la Chine, odoge la Chine. Kende kolembula makolo, etalinga te. Kende kolembula makolo, kende kosala ménage même na ndako ya Karine. Moi, j'en ai rien à foutre. Mami Ngeni, ngai avandaka na ndako, ngai na mwana poto, ngai na mwana poto, nakozala mokala motu te. Tozalaki kicopine, esimbi te, esimbi te. Ngeni ya neti yo oza sœur na nga, nalingaka mabe mpo na yo te. Pourquoi olingi mabe mpo na nga? Mami Ngeni, oteka ngai, oteka petit na yo na Chine, oteka nga plein ya bato, plein air, oteka ngai. Mami Ngeni, mais eza nango rien. Yuda kutu ateka Jésus après dîner, ateki Jésus, abosaki bakolia lipa, abosanaki Yesu asalaki bacommunion, abongolaki ma babongolaki soki mai, soki vin, soki nini. Yango wana Yesu asalaki bamiracle. Kaka Yesu bateka ye na 5 heures du matin, babebese dumu, babaka Jésus. Bongo ya oteka ngai na la Chine. Sikoyo heureusement na moto esprit, oteki ngai, mais na polisi bino kaka oteka ngai te. Mpo okende kosire la Chine ndenge aza wana, kutu ayebi otanga te, bokoma te, okende aye boye. Yo moto oteka plan rando, yo teki, ozwi rando na biso, opesango bablédard. Yo kasi bableda bakomaîtrise yango te. Moto akomaîtrise yango aza te, c'est Chantal Bola, Mama Paradis. Ngamu na boma rando oyo, rando ezalaka te. Otetelaki mafumba, yebi rando eza te, rando ekufa, parce que tete na bino ya rando benga bosacrifice ezalaki Chantal Bola. Nakima bino yango sikoyo, tande nakima bino tiobo, nakima yango. Sacrifice enge ezanga bolinga bosacrifie nga, Nzambe alongola nga wana. Yaya, problème yango eza nini oyo esilaka te? Obandi kotumbola biso na makambo ya la Chine awa, papapapapapa. Yo na idoloke la Chine akoganye ngai, la Chine aganye ngai, mais la Chine akoganye ngai. Ngai Nzambe abundelanga kaka bitumba so naza na raison. La Chine amanke nga respect. Yo oki okotela la Chine, oki okotela la Chine, oteki petit na yo ngeni, yo teka ngai. Heureusement nga na moto esprit. Ah, swama ebia sero ateki ngai chance na ganye na oganye kaka la Chine. Sere akomprenaka bi te, so oke na ye boye, beta ye boye, nzoko ndele bango baoya boye kunga kusu mokolo ndoki esi nakomaki le premier, nalalisa la Chine etombe kao chef na bino ya ye esika okesalaki domestique, nalalisi ye kao chef kao bongo. Tous les disciples bapembe na chef na ntina na bango. Ese naza na ntina na Chine, nga bien naza na problème na Chine, nga si nalekaki nzela, nakei soso pembe, nakei. Mais yo moto otikali na bareine, honore bareine, kende kolembola basala makolo ya bareine, sala makambo ya bareine, sala actualité ya reine. Yo soki okomi contre ngai te, numéro 1 ya ndako na yo ngeni, soki eza numéro 1 vie mode, oui, tocomprendre. La Chine eza numéro 1 ya ndako na yo. Biso na paradis mokala azalaka te. Même ngai nde bamikingasani bazalaka, bamikala nanga te. Tous les mois na paradis azali mokala nga te. Moto aza na so vie na ye na paradis. Paradis ezalaka bongo. Awa toza na bamikala te, toza na chef état major, mpo balobi na gouvernement nyonso mokonzi azalaka. Toza na passeport rouge, toza mpe na balaquine. Biso tozalaka na bamikala te. O mokala, mokala nga so mwana benga mama, c'est normal na Mama Paradis. Biso tozalaka na bamikala te. Ah, paradis c'est paradis, mokala azalaka te, domestique azalaka na paradis te.